alobanaye ba passer Mike basi ba sambwa biso ba kisi ndio to sambwa kala panyel ko to moi so aboti sa ba na sambu sa pe a sambu sa bongo ya Karim so lobinde salni Fisto coloqué olingo sala Koffi Olomide nini Fisto coloqué olingo sala Koffi Olomide nini na mi dans la Taylor mabe Koffi asana mokili pa fula fali na ebite ko fula mutala mabe ko ngote ma pour attaquer le cola Sandra chaque jour on a zoba au nom de Dieu na ganga hey Sandra basoli moi Sandra talibo hey ya hello kolo hey ya Sandra mbasu elimwe Fiso coloqué au monique on a comprendre mide mais parce que aux anga esprit aux nzambete parce que olingo sala mutu mabe yango moni nzambe ala kisio po on dirait on comprend ki mide mais aux ak polingo saka mutu mabe au moté oyo on enregistre batute po ba mide na bakayene mo konti ba batute ba enregistre bat Mitolite misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière boye bake yena idéologie ya sikadok soki papa to mama avali kopela awa na kati bakini komitungisa te ya kotinaka mbongo na kini kaka soki obengi na numéro oyo oza mobimba ndeko na yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique misunga batieli bino wifi ya opele surtout ke bazali na internet au début donc soki ndeko na yo avali kopela olingi oyeba état de santé na ye okoki kobenga ye sale kukuma ozwa ata interférence na nzela mama boni santé nakomi bien soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa baswin na mitolite misunga yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa yebake badive ezali mpe na pointe po okolia okondima teke ozali na hôpital bazali na basale ya opération sans oublier test oculaire donc oza mobimba ke na mitole misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement na clinique misunga bazali mpe na dentiste minu ekozonga tumu pia na misunga batretaka mpe cataracte yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York misunga ta santé c'est ta vie alors na clinique misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière kembe ezali ezate 26e zemi au 26e zemi nani Karina Longola zemi ya pasteur Denis Les Santuke sali bien te omoni bango mbale baba camarade makasi bayebani ba secret 26e zemi 26e Karina habitala omoni 26e na Longola o eza ya nani ya pa moto na nzambe Karina bakoma tina ba 26e zemi mabeni ko faire ça la faille na mokili mabeni ko faire ça la faille na mokipa bimisa fali fala beta ba concert na ba Afrique mumba partout ko faire ça ke ba qualité asaka vina ya musique ko katango te tena bien on te yo katango kende siko ça ba ta côté on rappelle na muta fali mais soki eke mabe koloki yo ko sala kufu boba Koffi photo sale on sa Koffi nini mwana ya poto tala flotte ya kitoko oyo etie bakondition nyonso mpo na kopema na elenge nyonso yangoyo flotte hotel joli kabelo CPI cadre kitoko mpo na kopema awa soko ye oye kaka na bilamba na yo okokuta nyonso ezali tala bino moko bambetu ya nyekese cuisine na bachambre nyonso salon ya joli kitoko bongo kote ya batoilette engai ye awa ata mikate kwei okolia kitoko bazali na courant kitoko 24 heures sur 24 po bango bazali na départ unique batiela bino pe mobange na groupe électrogène awa ya tumupia maye bimaka tango nyonso na flotte hotel joli kabelo CPI bazali na mobange na parking pe sécurité ezali assuré ndimela ngai ke soki ozali kovanda na kati ya flat hotel joli kabelo CPI bar oyo okoki kovanda no awa omelie loko nyonso oyo kolinga kasi mpona bato ya lipanda bosana awa te flat hotel joli kabelo CPI ezwami na avenue Bula numéro 115 quartier Adula référence église Mangembo na commune na Bandalungwa to pe okoki kobenga bango na numéro ya telefone oyo 082 58 12 024 Ozamo Bimba. Eyokanie! Oui.
nayebi via Karine omoni Karine lupango moto vient na boref sobina loba Yvette Chakosa Karine nayebi kama na lobby Karine avanda asona loba Yvette Chakosa lote Personne m'a conduit, le monde est bien. Ailleurs, Gideline Mokonzi. This is London. This is London City. Aïe, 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 aïe. Ekoyine Mabe, le 14 août 2021, à Ouachet-Djonga Den à Paris, Bonamo bangé na concert avec le grand artiste musicien Yenani, Redi Amisi Bailo Kanto, Bakise Lakaye, les bijoutiers de la musique congolaise et africaine. A Kosepeli Sabino na Banzambo ya Kitoko, depuis Vive la musique. Titango la casa de Kanto, Bokozo ba rumba, ba mélodie, pe binomo boyebi, yena voix, asaka na kate, yenda zako tangi sa chant, ti lelo, mon côté akokani na ye. Boya koyoka la bonne musique. Awa Shedjonga de, oyo ezwami na 12e rue, puis Dixme, 94 310 Orly. Ye moko Bailo Kanto akozalawana, akosepelisa bino, boza koyoka musique, boza kolia, boza komele, pe boza kopina, na ndenge ya 2 fois te. Bailo Kanto a expliqué biso. Bonjour, c'est Redi Amissi, je vous invite le 14 août chez Djonga 2 à Orly. Venez savourer de la bonne musique, surtout les fanatiques de la bonne musique, n'hésitez pas. De 23h jusqu'à l'aube. Oyoki, omoni, ondimi, kozangate, kolinga kutu te, babetolo li solo pour le 14 août 2021 et kozala somo awa chez Djonga 2 na Paris. C'est naturel. Non, c'est trop fort. Voilà, bonjour, bonsoir à tout le monde qui nous suit à ce net moment. Ce n'est pas de l'air à laquelle que vous allez recevoir cette vidéo qui est présentée par les vôtres, Valdi Tambo. En tout cas, merci pour votre patience, confiance qui est souvent justifiée par cette disponibilité de nous suivre. Nango ce charbon ma vidéo sur un canal nos préférés. En tout cas, ça l'a sengo, hein, et ça l'a vraiment sengo. Ressentir dans ma préoccupation, abino surtout ma requête. Nyon sobre communication comme communication, on tout ça la cara nenge bino bolingara. Bana poto bana mokimba après avoir ça va tourner ma parcours dans la ville province de Kinshasa. Les sur leader américain avec leader américain qui sont rattrapés à Massonio sur les kabongo na ba réseaux sociaux avec Eliezer bébé de la presse à fond la bongo image to banda bon masona biso. Bonjour leader américain. Bonjour Vadi Tambo mobala mundo elengi na sono saka mission ma mission ngai manga na ebate Wani na ebate olimbisa nga pardon na ebate nzamba lingio mingi. Amen. Nzamba lingio mingi na sono talo satash na makambo okutia nango ya mokili. Yebaka kuvana batwelo ba voya Jérémy Kabamba yebaka kuvana mokili. Faut kama mingi na nzambe. Ndenga kizinzo na kama na nzambe chaque samedi dimanche na kisambela nga Vadi kanga na nzambe. Poza na sono mo bano ya kina otalao. Machina vande o Vadi sambu ma satash. Na makambo ilekela ki Vadi nzamba lingo mingi fo kochika ite ko kana ngo bisayo vino mobimba kochika nzambe te nzamba lingo mingi cho zabo eza nzambe parce que ba malade yo zo kiwana ba bisu bakenda charge l'équipe moto motema nozo ka moto wana akoki aussi peut-être akufi mais Dieu est grand. Merci nzambe nenga protéger tout ça ngaka nkolo merci. C'est la star vient jouer à leader américain moto bolinga en internet ko le kanga ate moi si o batutu balinga ezaka nga après nga ate o batu balingaka pona motema mabete de la tire na botema motema mabete na baka vérité na ya pona baka vérité Vadi sola na nga ba question na yo ba réponse ça
En tout cas, merci 20 jours Rabi. Question ça ngai ba réponse aux alaï. Ngai ba tebeli ba otala biso. Mais 20 jours avant toute chose, nga na zwa ki vraiment chance ya na zwa ki vraiment chance ya rozote. Tant marambo pela ki menena banana kana motuna yango. Bon to évoluer sur na mambeze vraiment belé rolobela lelo. 20 jours. Connotation banyo so yebi ke 20 jours azara na rata mboka o mais 20 jours akara boimbala moko. L'aurait bimé passer na biso 7e baga 20 jours boyango na télévision. En tout cas, merci beaucoup. Vadi Tamboué. Ngana na luki langa nzamba tina na mokili. Naza mwana barumbu na koli na barumbu. Yandenge nzambe atinda na mokili. Eza na basi mususu nzamba tinda azanga na libele. Abeta ngane basket, abeta ngane bale, asanga ne sport ya musana Na sali kache pa alléluia. Na sali boxe pa Jibril, maître Comelion. Otalanga na poto. Il y a Richard. Nassali Cook sa vélo, Charlie Kadi Maebi. 86, 87, 96, 88, 89, 90, 91. Nassala cyclisme. Pauvre président sur Matako a métier sa Koufa, paix à son âme. Donc il vient Matako. Vient Matako, foyer, président Matako Koufa. Alors combien de ça? Combien de Koufa? Nema champion du Congo. Rwandaise bayaka, Camerounaise bayaka na Congo. Quand on a RTNC, on a cassette, on a mis un petit calais. Le parent est à la soute. Et ça passe dans Mawa. Je ne sais pas parce que je suis commis déjà dans l'État. Je suis avocat de maître d'En. C'est bagarre à Soli ma bé pour Nanga. À Soli ma bé, c'est bagarre à Soli ma bé. Moi je suis marié. Oya nanda kunanga oyebi mobali nanga bino tubu ya na parler nanga on peut sifier da imboto mobali nanga 17 ans a dévressé na 19 ans na ina boti na 20 ans na eti lelo mobali moko te na 17 ans azon 17 ans ba ko finira ba mabele kaka le kende ngona kaka mwana mukie a boko le puis bali ba boko la batu ba avec Charlie Kadi ba la ba simba moko te malé a otalo soko zo pusana 18 ans a commis déjà 19 ans aka moi si to toto elengi sentiment zemi na bota ti lelo na mobali nanga oya mi balala langa abima nde na fandi anga kisinchora mobalo alala nga ya mi balé na barumbu na komi na kin na poto ala balinganga na moto parce que na vrai chéri et balinganga na Facebook na mi bali batala to sola pe bien on sola bien parce que mobali basala e bongo on sait jamais ti mobali basala pour na mwasi moko to mobali musane pa linga ata ti lo pete fa linga yende basala bino mwasi basala pour na mobali moko mwasi vanda wana mobali atala ti lo pete eza ndenge basala bino to sisa ngote ngam no sisa ngote papa lutuma emi na muzi na lingaka yo pe na lingi e mama tu na papa no kopesa nga raison mobali basala bino bo eza ndenge na bino bo changer te ato sali mariage lelo lobi okolula lobi ko some mwasi basala e pona mobali moko eza nzambi mitalo bango na mokili ndenge wana très bien lelo tozabo yo oyo ka mama bino to pesa exemple pe asona ba maso bakufa o ka mama bino papa to malala ki mais ça la pagaille na ndako mais yo ka papa na bino Charlie Kadima alala ki mama moko boisa na ngelo te o ka mama bino bakata ki zo niveau ta mère vraiment mère ba que la père on a vieux Thomas akela na papa Jean mais ce papa bino asagini mama mo ya quartier trace ezate mais maman ezala pagaille na palais ba bengane ba pe ba boya ye papa mo na boya ta ba sala bino bongo c'était bagarre lobi ngana ye toza ba camarade au nom de Dieu na mona catholique pona kosi ala pasi ngana mona mama Maria nzamba otala to moyi makasi Valdi natikala ko sala camarade ya 7e bagarre te bata théâtre bazana 7e bagarre balo baso ba mona ngana 7e bagarre ngana mona 7e bagarre 2002 2003 Daniel di Moneke na utara poto azara porteur jibe asesa so film ya ba lesbienne est-ce que bana olate lambango avec lesbienne asesa so film avant sa film na senga mobile nanga ba sa nga film na wazo mbongo abi Christine mo bana ba ngantjo ate Christine oboye mbongo so sa bezo mbongo na ndako so mbongo Daniel di Moneke na peso bongo bato basaka bakola basase yo ka repa somba na bala basasa
ça les gars bon bato basala ba si mi se fait mon losa fibre batata mi ya ba mi na yolo fiana amo yibite obosa ni fianwa si mi se toto mi kiebo grand voleur na yoro ya théâtre amo yibite mbalo suma saka barola bana basi badake mambalo na nzela amo si tamo bali eza rôle ba pesenga na sala mukola mona 7e baga entre 2003 2004 na ibe lisusu te na tikala ko tambola na ye na vite ndenga zo bebisa réputation na ngai lobali kamo esa ya solo na yebite 7e baga soko tiki makambo zai ko sala mundela lobi toute la vérité n'est pas bonne à dire okokaba ko tika ki lesbien no mutu pa yebi pété ndengo lobi ke na lala basi nyoso ko ya Congo na bala mwasi 14 na bala mwasi 14 bala ba mubola na sta bala mwana mwasi ngato tamana bino ngasta tem sa mwasi na nzano talito wa chabasi matoi alembula banjota basi nyoso na kitasa eza bien tu lobo sala vida pourquoi faut loba nyoso pourquoi faut loba pourquoi kokosela ngai leader américain la star munene boye nana ba koko nana ba neve nana ba nièce olo ba kengana yo tola la kabasi yala la kisinyo kala la kabasi awa ngala la kabasi awa non akosi yango loko mo ba nga sala kanda makasi yango wana so na biso tuna junior nzambi lelo pona na répétition le pona na hier na za na répétition la lelo avocat tinanga banda so bianga na bureau na ye ba se na parquet na keité donc bon mais moto te on ndeko na petaka parce que to so ki de ça ba trace ne azaki na mo ane mo bon hôpital côté à yolo médical ba bi ba luka adresse na ye ba biso ba bi ikelembe chopi ba tuba bi to ba bi azaka ba kasavu bwana et grand no za na tante vous comprenez parce que mobile nanga biyo bino bozwe ka bobenga asamba na vie pour makambo e mo possible pourquoi ko sera makaba minyene ngane to sala ki lesbienne c'est bagarre aolo bake nazo sala bongo po bango batika c'est bagarre ngoli chapeau yo tikisa ki perdre na monde yo jamais tu vas pas réaliser toi pas vrai yo ko tikisa ki lesbienne na monde entier yo pour appuyer ki pede na bien na appuyer te e abongo babota ma ba pede babota mana yo kokoma pede to amobali no vandi wana wa mobali natala kayuchi leader okima America yo kokoma te babota ma pede ti baki les me uteno ngelo koteza noka ki Karine lobele moi ça ko bana ko bota na ye homosexuel ki pede babota ma pede ve salika di mako ma pede ta pasi mante obili ramamba pasi mamni homosexualité na sina sima ya ngako tu mwasi na mekango na kokate la ganga na ganga pa na zaki na poso pili na ganga pa na telema na ganga pa na bewe ya oganga ni bango oganga point na perkala e utombeka kage boju ko meka ofuka mana fuka zana tia ngabite mekana no soy na telema ya na isa wana etikala na mukili bapede ba makasi merci de te évoluer na biso te évoluer maman le beleza vraiment mo belé en tout cas les avec bandeli leader américain OK changer appareil tout le monde ndenge internet c'est peli vraiment moto tout le monde internet c'est peli vraiment moto ici ka puis oui tika to sili ça respect yeso kaza mobile so kaza caméra nga fe ba mobile nanga so kaza caméra nga fe ba komo mobile nga mboka fe ba ndako nanga fe ba bana fe ba koko nanga ta caméra na yana vande aoliani katika kole yende ko loba liaka na okota mais caméra na mutu fe ba mobile na hizi caméra ali motion de période jamais oui batinde fait caméra no ken pele motion de ba petit on to botama na bango petit so beleze ba motion de comment fait motion a koselinga makamo boye ya munene na internet eza respecté na ngai bokyo na za na États-Unis o mu tsenga video na mobile nanga yena chinela ya na bango ya marine pesa mbote na Paris pombo so bango so za na poto na be so libala na akokata mobile nanga boyanga mobile nanga boyanga te siti bakaka nga bumba pali bana nga ndeno yebi ali pe na bumba pali bana nga pe ne kufa so ki ya remplacer leader pasa simu kende yebi singa bongo pasa simu kende yebi singa motema Christophe ajo okay wa bona ngoli nga sunga na ki marque na ki TV belé kola ta baluki makama boy
mobali nga biso alaka pasi soza mbali faut protéger baki marque yo nataka singi te nataka boxer nataka caleçon naki marque yo tu évoluer na sapata mibali babokilo bakobenga no bitu nga buni na libala na babokilo na boso balinga ngata o mosoko mobali bo yango de yoke so mwa maso wapi minga na mona makapona vana libalo na ngala vandio vadi eza respecter so lingo ba makamna yo olobi ya yo moi liloba ya nzambe zana obisima verset biblique moko te bato moi kamola tout ça eza mabe samba lingi boye teke o ebaka te o Christian shoga o boye non o sangisi batunyo so yo tika mo na o ko pour le bano pété et ça le côté c'est baga ko ni pour le bano pété et so pe le côté ce que le monsieur le baso ebete o azar lesbien obomina yo neti biso na catholique so siki makamna yo abasalu na tubela na yo basiko lobi sa makamna sa caméra ko lobano pelo repéter parce que lobi on continue vino neti 7e bagarre niveau lobi a fiba pardon comme bala lia mbanga et a pas ma mozo bimisa. Merci 20 jours à toi évoluer 20 jours à l'internet tout monde n'est pena moto peli au saranate et sika piki sinjora balaki poto pa ya kulutuna Koffi Olomide qui sinjora voir même comme ko lela vraiment ne lobi na monyo na répéter ce que bozo ko etina mabele qui sinjora monde là-bas chaque chose à son temps na souffrir trop na Koffi Olomide na zapé précédent na vana quartier atena sela Koffi obako saela na linga Koffi na motema moko na ninga Koffi pona poto te nazaki surpris na conférence de presse na alobi kazo memanga bon novembre zana noa na bike no kenanga me ba problème surtout zana nga ba problème ba vaccin ndeko banga ko za vaccin pas sanitaire pas sanitaire na bina yo Francis Kalomba la kisi e be ma fi ko e ma vendre e samedi muto akufara bien japi bola kisa o ku fe na vaccin o Francis Kalomba la kisa niveau na zo banga vaccin mais ça va protéger biso kaka ezape sengo ezape bien na mona poto monanga na bike batu ba obanga c'est cette dame là ndele ba retourna batu ba obanga bazo banga Koffi na ba shalwa ba obanga wera obeta bolo belangote wazeka obeta bolo belangote fera obeta fabika sabo bobeka ya Koffi bo banga bokebisa ba fiche mabe parce que bo banga boyebi ke ndenge nini petit wana ndenge nini grand frère wana ndenge nini vie wana aussi la te eza Koffi ya mwana nzambe Koffi ya mwana nzambe Koffi ya kosila boyete Koffi ya mwana nzambe ya mopepe bakanga mopepe te Koffi bakanga mopepe te bokangete ba âge ni on eza ba âge ba musique ba tika ka monde tie ba tika ka ba le réussi ba tika ba américain belé ba tika ba mewo ba tika est-ce que 60 ans na bino bo beta musique le rôle à Koffi est-ce que bozana succès boza contrat parce que même le Kenya lelo tu peux ça exemple ya normal ba vina ba Luciana de Bingongo ba vie bozi balita bembo est-ce que ba vie ba beta arena ya succès bo au monde des autres là Arouli n'a pas le solo on peut être aujourd'hui c'est pas bien mais faut féliciter Koffi Olomide faut on dit ma Koffi Olomide trop de jaloux batika biso to beta arena ngolo bania tout le monde a bisunga no to beta ma solo ya mambo ilikana na kata communauté na biso tout le monde a ndenge ba leader rebelle ba gérer orchestre mon ming surtout relation na bona bana basi mamba boy ba poto boy za ata mususu faut moi si ba viangula na po kende ce qu'on a évité yo kana ki petite sœur na vie to ne il va kabo bibisi asawa adisira masomo eza ka burumbi eza l'idée va ser une petite c'est bende ba seda kaka po kende omoni ngai Koffi so mon chéri kama yana leki ozoko point donc Koffi so to lo babo yepa bisanga chéri ça va to ko koma malongo la babilamba te ça matin to ko koma te ya to sali 27 ans to sali 27 ans asala ngate kaka ki sanga na Paris adwa ko c'est la neuf ba wa viola ba to asala ba to rien mais si mutabda la chance mais sentiment ni osana on fait 20 jours après ou mais pena million pe musique moi tamulai lelo vraiment une chance wana atana on est commun nous mais ba tous la ka ba optimiste ko tous na kondima oui nete et ça on est c'est on osana na plaisir makasi et puis ba to ça na kima ndeni keni pena zonga na kima abokeni ba sabota ba ça peut devoir maman na devoir kena pesa zonga sabota 10 jours kena ça rapso makamuti kena ça 10 jours na poto
azonga bonga kisinjora nasana bino bomo na vie nzora nakanga foto na bana mindele bomo na pona ko ningisa chateau d'eau mabele ko ningana Charles de Gaulle ke kweya leader américain Kofi Bomba pana Hilton pana 4e niveau so na 6e niveau na bomba mina bakandi randole mais ke ba chateau rouge na za mais comme un terrain très glissant yo na ma mission musu po kenya na bomba mabina ba télévision ba fana bomba royana pe ba fana fere ba sangani sura lingana fere te sa ni na mutu linga keta ba bonesa ko finga ba sangani ngo ba sunan te ngate ngoma mutu te ngala lobilo ka fana fere ba sangani lobo so bombani yo no bangaka yani ngala ken lobaka ba sangani na bien il y aura trop que Malembe Kachuva hein c'est bien c'est bien. Oh bata poto bazo. Bata poto na ba fan na wana bata poto bazo la kuso. Bazo la kuso. Tunani ba mo changa litoyo na lilo ma beso ye to lala. Eh sako bata. Sako waja. Mi bala mikolo ba mo linga sima. Ko ta pe chance ke no be bosu be dokino zonge. Ba bibi so bata boto zo ka dok boto ka lokwa mi bali. Batoloka baso to kwa mimbali to zoka doki vandi ya fo bota so boti ndozimba ba pede na base boy lokwa mibali basi lokwa bala kwa mibali so na ke kaka basi ba bisenga mena ke pona zo mukanda tena ke pona zonga na sala aller retour poteze bele na mapote bele na zo kende parce que yo be leader na orchestre na 20 jours ko tika ba musicien na yo kasi de besoin ko la vice présidente atika na mouvement atika charge atika na mouvement na ke bana poto na tali mo 46 na ta quête 45 na ta quête 44 na ta quête 43 na longola langage 42 na longola langage 41 na longola langage 40 ndé so bopinga na libakali yo ta combien bakali à 35 te 40 39 40 donc ba tutu bolinganga na 4x na ke ka batu balinganga ba kabelanga to sepela ba monanga esala bango bien aina ebite na renana niveau na kobuka rena sengila pemba sika kale so pemba sika timelanda sika MK sezali so wanji koi mako yenga sa soutien na lata tene mabele bumelenge bela tikamo yebi mabele bumelenge bakaba na ba soutien na ninga soutien makase l'exanga ke bomwasi Nicole Ikote yo yebi ma petite sœur chérie na pesi mbote na vient le notre le grand Dobert vient le notre grand Asim Bogar le grand Dobert na pesi mbote Nicole Ikote via zoya to monana na ta 44 45 46 nyo so ba de colonna. Merci 20 jours à tous ça quand les bébés de la presse 20 jours tout le monde internet on zanga ba makambuté tout moni côté kuna nde on a so Karina Zarane na poto bras de fer mo boté maman mbonge peli après avoir libala comme on a libala nde on a so grâce temo ya se pela ki tendenge bande kona yo bazana mo kirimo ba Yvette Kalomo ba participer na fête wana système gage ennemi na nga ennemi na yo pe par rapport à Gimaster mais lelo moto ngepele komina ba leketune so ba koti ba ona kati ba makambo wana mona ngona ba wenge ndeza ma wenge ennemi a président ennemi na bino. Donc ngakuna sika na ko sepia na ngote Karine so saka vina ba vanti ka ba jenda ya ngomo po abala même bala zo eza passe je suis Yvette Kalombo na sapena pona ko kotela Yvette nyoso to Karine no ba pona Yvette ya na lokuta so de Karine ya yebi mtatena ko saka na mais lelo abili leur bombarder asabi yo pardon na katiote abi pasteur Mike Kalamba ilimbisanga to bite sko parler laxini alobi aloba na ye ba passer Mike basi ba sambwa biso ba kisinjo to sambwa kala panyel ko to mwa so aboti sa ba na sambu sa pe asambu sa ye bongo ya Karine so lobinde salini ani aloba ni ata ba lala ki salini amobali amwa so ba lala ni ko lala les sous problème est-ce que ba tu ba lala na ba sama ma secteur a problème bo passer Mike amobali ta sala ngate ata monde na bien na segado parce que kakatika gol na albani Mike Kalamba basala na nan te wanto yebita biga passer pardon kapo lobani kama sigara mo sa kuta zakane elokote devant moi c'est mobile baga bango ba sala bango bo sani bagi bilangi na bango atelo beza nango sans effet sans impact so bika iva tala gina passer ala baneli kamunde ke to ba bomaka mutu wana pena ba bomaka batu ba so to zena poko ya kolala na
Pourquoi tu vas là la Film porno que tu les cara. Ah porno tu as porno mais on tu vas tout porno. Total là. Non voilà ce comment tu vas là tout le monde. Alu que loko musu sur le bique ba bomaki mutu wana za mabe. Ka ko ba lala naki ba tu lala naka. Ba pa ba sentiment ba tu ne. Na bisoko. Tu es ça là. E wana makamku tu soko le biku tu wana o passer ma kilimbi sanga wala mama papa mba. Ezande azan loko lobate. Ne cha ko sala ive cha boma mama ba. Muta mama ba ngane lo hotel kuta. O ta ba solo kuta ta ba ive cha ba mama solo. Ive cha ba mama solo parce que est-ce que comment Kemabe ba komba ba sala nzambe koti na moni ba koti su komba passer en absolu Denis Les na kati kuna prophète de la nation. Donc beskabi fait abi 26e zemi au 26e zemi nani Karina Longola ra zemi ya passer Denis Les en tout cas ça li bien té. Au moni bango balé baba camarade makasi ba yebani ba secret. 26e zemi 26e Karina habitala au moni 26e na Longola o eza ya nani ya pas moto na nzambe. Karina ba koma tina ba 26e zemi. Belé boy. 26e. Oh matrice. Oh matrice kanso. Kamga dina ko kosa te bazakana hizi. Oyo. Oyo. Ndenge zabwe. Mais à l'intérieur coordinateur, matrice Karine est comme faible. 26 à Longoli hein. Puis à l'ingane capacité. Petit na ngapi. Petit na. Na ebi via Karine. Moni Karine. Lupango mo tofana boref. Sobna loba. Il va chakosa. Karine ebi kama na lobi. Karine vanda asona loba. Il va chalo belote. Nalinga koloba te. Na okotsa komba pas mutulura moya de Denis Les na kata makambo wana. Omoteza osali moto na nzambe. Bato na nzambe ba bato basalaka. Mais ba kotanga ba komo na bango te. Bosaka ba makambo bosa mena ba sali nzambe te. Karine, pour ça on est fait pour ça la bola là même pas de ça ma kababino. Botika na prophète de la nation. Wana prophète ça solo Denis Les no monyana apesa ba tu ba vie. Denis Les no monyana Denis so moni prophète wana abiki sa milima ba tu ba maladi ba ni ba tu ba bika. Njondo. Azanga na bi prophète liboso mona sala télévision na Congo. Pour aider akabatu. Apesa ba don partout. Denis Les no tout le monde le bazo protéger associé. Mais ça va Denis on s'est mis en ndenya ko sera pas prophète Denis Les ala la rabatu. Il te yokate. Je bien pas Mike Bagaza mobile. Bon. Na bali pas Mike Rubai kaza mobile mibali balala bon pas pasteur Denis Les. Que j'en ai bati pour na yokate. Na yokate mais so bala na kipesa ni. Et ça peut le rotin. Et le mobile va ça va là bon ya non l'autre. Adora merci mais tout ça ka wana mais comme sube kiribabi koto ba américain koto ba chinois. Yo ki ngambo ni leader américain. Ngana ko taiveti na leader américain. Na linga su karinte pour so bina lo ba mbesama na bord revo karine ko aulala te. Asi ko mo banga makamusu. Tenga no banga makamusu te linga su pechana tenga su mamnet yo tum teringa ba faire na. Parce que pechana bolamo kofia sala na mokili. Akosa kofuma masaki kofika na télévision. Pour le la vie ba mabe bongo après ça fait 72 ça l'a bien tenu que il faut reconnaître ces alaka kofia finga ma pour ba ba dimo na pola na la vie ba yemba fauchant chez pola et l'on appelle na YouTube l'on appelle tous les kamamsu na pesi mbote na ngana odile makwa na Orléans ya Neto d'Angola Aboudou Samba garçon de chance dans Lyon I love you Flavien Mongo na lela fort Ernest Dilala Guy Makindu ya bina ngwana doko magere de Paris o mutu na bina so ya Paris bon mon ngato sepela Maître Korema Samba Makengo peinture I love you place Ozali ya bala mundele quoi Jean-Jacques Pagna Bogar à Genève ya Louise Lubela I love you ya putu de Yalola ya de Yalola nazo ya Bruxelles monanga matonge monanga ya putu de Yalola poto nga ya Turki bana poto Turki toso ya ona suna Gogan Héritier Watanabe
moi ton tembe bo ça va bien quoi. À toi merci 20 jours mais 20 jours et un système auto garba 12 na wenge aux appels monta milliers wana musique et là on monte monyer la muki na biso et retentir ma be vraiment do etchema kelele ya rosaranate to moni sankara d'écoute mikolo les cas qui azo sala ba mission na ye wapi azo ko beta pe babal na ko tabande ko dynastie bongo artiste musicien Jésus de Niel sala ki 5 6 bande ko na ye ka ba mona kata wenge to moni susu papi les princes ay ko to ko attaquer sankara d'écoute on a batindi to za guerre na bango na misala makamba sankara na otala kana miso vraiment ni chukolo bango tino otala bango na otala bango mama sankara na ba fere na ba boye mama bango na otala na otala na otande ba okendele ponye na omoni na sankara ndi oke mabe mais na otala ngona china suka oke mabe na otala ngona china suka ama sala to so ane bien papicho to so ane bien na otala na otala na zo kindele na pour moi je suis là. Maintenant, je suis là. Je suis là. Je suis là. Il y a un tour de reconnaissance. Il y a un tour de reconnaissance et la canavi. Autant de place au outil. Sans caractère, c'est de la forêt quoi. Atika ba ngapso sala sala ne jarate. Umenga na za nga kofie za parler. Mana sa ke pa wata. Sona ami mine sona ya no o monto bana makamoto na ngala me fona lo biano makambo ya ndako na biso sakara mo chana mamanda na maona boye akilo mamanda kumso ya biente so azane za wera quoi merci en tout cas merci tout ça katika bambulu ye ki ngoka ya internet twana mafana na question nga tu no Richie watana le 29 ababi concert ya nativité ça pas anniversaire na ye ça pas anniversaire à boss Boss Lève Héritier Wata, le 29 février dimanche, tout en avait chez Temba, $20, $50, VIP $50. Et ça a bien, les cadeaux, les biscuits, les bonbons, les chocolats, les mela, les lia, gâteau mnene zalawana, boîte super l'album, mi ange mi demo, bisengo, tout na Lubumbashi, na li kassi partout. To ye nango susu na to tshina ngona maluku to beti merci na président Fati déjà merci na gouverneur de la ville Kinshasa la ville est calme couvre-feu comme 23h en tout cas mutu da 16h 17h déjà comme déjà parce que 18h wata bandi 22h puis akachina arrête de Yokelanga eloko oyo restaurant business class VIP Bruxelles restaurant business class VIP ouais zali na ba cuisine spécialisée na ndenge ya mukiete lokola cuisine spécialisée congolaise pe africaine awa soki okoti biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko o makayabu kwanga mbinzo ndakala okoliango joli kitoko awa bilubutu elamba maka awa bongo biloko ya kotumba lokola soso ntaba mbisi awe tumba maka joli kitoko na niveau ya kosakana te olie ozamo bimba na restaurant business class VIP na Bruxelles bazali pe na mobange na salle oyo ba organizaka ba activité ya ndenge na ndenge lokola ba soirée ba anniversaire mariage conférence pe ba activité mususu ekoki kosalema awa ozo tuna ngai soka zali wapi restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo 39 boulevard Jubilé Bruxelles 1080 métro Riboucourt l'une 2 P6 30 51 arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles. Yangonde nzambe. Yababilubu o Italie ba Congolais pe ba Africain. C'est naturel. Gardez bandi na yo. Toujours. Placide et Bio, le patron de business class. Tout cas album mi ange mi demo o ba tu ba comprendre après. Ba comprendre après pour consanga na salle on ba nyonso ba comprendre après. Mbala tene album simbi. Mutu nyonso yango partout bar nyonso yango mi ange mi demo. Ba jean tu ba banze ba mama ba banzembo. Donc bravo pana Héritier Wata. Monsieur chanteur moye melinga yemba. Yenda kangi. Ah yemba. Dimanche le 29 août et ça peut jour anniversaire na ye akokisi. Akossi 50 ans. J'ai 50 ans. Alors Mukolo, vieux Wata. Ah vieux. Alors tu me dis Amukolo, responsable toi combien de bateaux? Sogi ya na 50 ans be faire ba na âge. Mais ça peut violon mucho conseil à côté dynastie wanati.
akota na dynastie nani faire benga ki ve mochwa ya la pire biso ta pire petit à l'impe la famille présidentielle akota te ve mochwa to solide akota dynastie kokota dynastie ngai na koboya ka faire mkomote bata faire baloba kisi njoka boya ka biso na mona nzembo o faire salela wera abenga wera charuna sepea na ngote tout a gesika to uti fero yemba tala soki zonga sima soki tala sima zonga moto fero yemo betala sima zonga moto Elvis alomba na États-Unis na Waterloo Elvis alomba bogos ya pembe na ya fort otoboya Sankara tout à l'heure même argument to pesa siko pona ve na mochwa et apeka o Sankara zo maître aboya bandiko musuba kota na dynastie kuna mote bosaka ndemo kaboyi mutu riche watana ba meko kota kuna te bwanga pena olingate azande bongo ngala kasi olinga ko loba po mikolo batu nandi ba odile manzaka bazolo ba trop Sankara zo kota alobela wenge mezo mer mukeke fali aloba fali trop afula fali camarade na et mais bongo te eloko liboso fa kumisa ne werat nde mo loba pena ono di pays di fils assemblée wera ndako na ka se bongo eriche na ebite no ke na rep ne ko ke ka siko so émission na ke na tune no mama dynastie tala obi ke fere mikolo azate pa na marché mais to fulai to changer masoro ate na marché azate na bien obeti lisolo ya reconnaissance na songelo siko te reconnaissance te pas faire été obeti l'histoire reconnaissance mais souvent la reconnaissance pas parce que ba utaki buena be mais pe ventura bo la reconnaissance pas venir souverain binadam souverain binadam na zaka reconnaissance toi casse na malobon sur le bana TV nani ajibe trop na wane bakanda linga ndo so sanga dange pe bakanda nani ngato so la linga ke bigi bakanda ndela linga ajibe bakasi na fane bien azona ndela fane bien afibu bien tendre bien asola bien mais bakanda ka avira souverain lempela chakulende bobolo wana komo lempela pesa nga e bobolo tout changer le solo ndeni mamba shibo l'élection likolo bon te dalinga ke mingi ngomu yeri mo ba pianga kanda ebi linga ke mingi na linga ke pana linga ke en tout cas merci to kumisa nzambe bena koto eloko na ko éclipser on tena masona biso lelo restauration ndirona biso ya skurutu na ngai Sandraline na ba beauté le bitu moni vidéo ndenge circuler mbaso elimwe lendi na otire pa kofi na yena 19 na kuti sana ribosa pala vandi kala lokolo pasuka au nom de Dieu batutu ba mona lokola Sandra ya kande ya yo elimwa na vandi boso lopango na so na téléphone 19 Sandra koti akelala emo na koti po mikola za shenga po chie na kwa rouge kuna 3e niveau au ko matate pour lokola za ovimba na seki aya kote nga total makambo mais na peska keni piana Maxi émission to saka keni piana ba sa to kepa prophète Dodi ya prophète Dodi za nzambe on a so au nom de Dieu samedi et lundi au côté lokola Sandra te ari passé prophète Dodi au sambe la Sandra ya solo ya ni ponga mona mona Dodi na mona ba miracle Dodi au sala ndini lokola Sandra e ko maboye Sandra sko abisi petit moto zana na Naomi abina ko comprendre te Sandra zu téléphone na musique nzambe ayo kaka ayo mérite au sambela na neto laki chitongo Sandra gut akoti na chambre te ala na canapé na nga na tongo ya mardi l'autre jour le mercredi maman comment il s'appelle lobby na tongo na za sa de bena so panga za so le mo na sokole ta biso bana basi so le mo na tongo fo so kamo atola tino bo bibili banda o so na batu mo so la parfait bani Celestine Mbete Celeste Mbese na pese mboje na Swiss ngana na sa de bena o sokola na va na Benoir Sanda bi ana kota na suba po ya ko mutaka na ngati ngana mona ya bango baba petit na nga ba nga ba ko mona ti bon pour ngana vie bo so beli so na beli cancer ya Irene uya nanu bande ba sokola uba mera leki Sandra mona kilo kona été au nom de dingam na moni Sandra bi ngana kota suba na lache sui sana akoti na wisazo suba Sandra bima pour ataka lokola Sandra chaque jour on a zoba au nom de Dieu na ganga hey Sandra baso limwe
Sandra Talibo, hey ya, elokolo, hey ya. Sandra Mbasu elimwe. Mais Vlendi na butu. Le connaît pas. Sandra komaki, le collé pasuka, abi yati na la kena beka nzamba be ngana kenanga. Te pas tu dois dire nzambe, Sandra boni bitumba. Bitumba ba kobanga ba kota ba kokite. Ta ya prière ya bien. Prière kitoko makazi. Mais ça nazaki na foi. Abina laleka na téléphone o sambela nzambe na sali nini. Sandra mona ki ngo tenga na mona ki. Ngam mona ki potanga ngaleka ngana moni. Faut on dit ma prophète d'odi. Amen. Asa nzambe. Tona nzambe. Apa moto na nzambe. Yo ngalika ngo saka na basala nzambe te. Nango saba Michael amba itela ninga ba prophète de nile c'était. Basema mama minene mboko ba prophète wana. Vous comprenez hein? Donc nzamba protéger Sandra asabe dimanche toza wana na église ngana robanga na pesa te ngaba makambo ngam na monaki si temo killer Sandra ba monaki le connaître dimanche na église na ovimba mari ba tutu ba kama Sandra Naomi abila ngaya njoka na molo kola ya salinge pasuka mais Sandra mbaso limwa passer do dia bunda ina bango ya sata za diabolo ta makasi na monde si mais na tala gebe lobby bato bazo ki chance okutana ndio na so Martha chake mikona ki ya Sandra penazo déplorer abi atiki marambu nyonso vraiment ya babuzo bata diamba ando mela ba 4 tiges na mukolo mikolo zo mela ka moi taf muki abi on mela ka taf des taf na sepele ki na ngota to mela ka diamba fo bato bayeba hein to mela ka diamba témoignage ke abongwani bongo ya diamba ya batika mba moko tafini na monye pe na tongo sengi petit mo su taf o ya monika taf na sengi stani taf ya na bi taf te chika so taf o dia mabeza na mabete no era machita mboka Bob Marley pe asona maloba noka ya no musique ya likeke bato mela likeke ba na esprit ba mela ba bière ba mela ba whisky ba ki diba ba suba ba eba le côté bato mela likeke ba bula kwa po mo bala so fomela no za na mabete mais ba basinde ha bato lingane ba basite mais na mona ezablo ba mi bala bala basinde ba basi pesa ba makanta ma bebele makasa ma bebele ndeno ye tout le monde a raté ça au monde en est ça hein André merci 20 jours mais une dernière question tout le monde ngi bongo présence ya ndiro na biso ikulutu na héritier Watanabe papa mama na e dernière question monsieur dans le baboyo o le kangote oni kama audio te audio coloquer bimi voilà bata kuna bon on gérer yo Fisto coloquer lingo sala Koffi Olomide nini Fisto coloquer olingo sala Koffi Olomide nini na mi dans la Taylor mabe Koffi asana mokili pa fula fali na ebite ko fula mutu ala mabe ko ngona ngote mabe Koffi Olomide asana mokili yongo ki mama audio wana tenga na ebile kesa suka ngala zakina makamela ngala loba ya suka yoko pesa ya suka te Fisto coloquer soki yo juifi na simako ya fali pour Koffi asala fali histoire ba changer te Fisto coloquer Koffi amu pepe bo kokete ya za mu pepe bakanga ngote amu pepe Koffi Olomide sala nini na bia bo lamu po Koffi afula fali nyeso te o ba vina so bereki ti ba fulo kidiba Suzuki ba fule kidiba Chapé du capel là-bas foulé lelo le ngombala tu mets à comment chanter Stumi ti capela statique ko fa foulé kidiba ba tu ba foulé bango kidiba pauvre baba grand frère na ba lo foulé kidiba ba Suzuki kidiba ba foulé ba modoko kidiba fala timbeli ngana fieto yembi ya bimisinga droit chemin vieux pardon ba betela nga kaka tete mtebeta marque vient zo libanga te mabe ni ko fa sala faina mokili mabeni Koffi asala fali na mokipa bimisa fali ya ko bimisa mutu ali sumu fala beta ba concert na ba Afrique mumba partout Koffi achaki ba carte asaka vina ya musique kata ngote tena bien te yo kato kende siko ça bata côté on rappelle na muta fali mais soki eke mabe koloki yo ko sala kufu ba Koffi photo sale o sa Koffi nini amu pepe bakanga kete mu pepe mais 20 jours faut ça consciente vraiment makambo bata bimba pelisi moto ça Sandra Kazadina mama Marifa ba mbabande mamba audio na ba chroniqueur tanga kama mama Marifa na makambo te respecter maman respecter maman bozo ninga bozo ba image pas Karine pour ça Koffi nini fiston coloquer so roza mona poto tindra ko na biloto no na biloma lipa
na Kinshasa pour fallait même on a poto. Ah? Exact. O coloquer azoton. Karina na image ya Kofite. Karina koza na image ya Kofite, Kofi Olomide alala na Karine Mokonzi te. Ba Karine Mokonzi ba petit tirette. Telemikaka. Dia Telemikaka. Petit yembi. Pona ngana omona bongo. Kofa yembisa Karine. Ayemba ba petit tirette. Oko ba petit oko pande. Tirette. Wongo bilamba. Ah? Ala na luke tirette zati. Yana tirette. Yango. Telema. Baluka caméra mon. Faut le tirer. Et tirer ça pas me refaire le monsieur. Caméra joie tirette. Et s'il quand il peut tirer. Et bimim balamo. Petit tirer boy. Et s'il. Petit tirer. Est-ce que viens à terre on va babina ba saka misala makasi. Ya kotoka. Kuma patron ba sala ngota. Ana image à confiance à Rambo. A gagner film. Yego ta retourner. Abimisa bilimo komio o mide o monta na sedo ba mide ba batute yengo moni pa mide zo finga mama na confirme de ba wario ba o sepela njoka bo komana no bata mide bilimo ba loti na mida audio bi mecha audio pe cha audio chi bwana audio chi pichu pass bien téléphone cha audio yoka ndenge pour ça droit d'auteur pour ba deba cheche chama na émission droit d'auteur rezaté droit d'auteur rezaté coloquer fiston coloquer azo na mida mais fiston coloquer o monique on nga comprendre mida mais parce que ozanga ka esprit oza nzambete parce que olingo sala mutu mabe yango moni nzambe alakisi yo po on dirait on comprendre ki mida mais ozaki po lingo saka mutu mabe o moti oyo enregistrer batute po ba mida na bakayina mo konti ba batute ba enregistrer batu nga téléphone na ke enregistrer makapto solo na makamni so to tongi kofia mo konti ko tu batonga kae so to tongi wata mo ko to tongi fatia normal ba ko to ko to ma konti mo konti tu batonga kae est normal tale le mutabi songa midati mido bino chaki confiance boss le biso kuna minute zo kiba makambo yo okiba makambo yo mizo mona fiston coloqué na tuni yo boni bosa kofi nini beso na bino akufa te ya mwana nzambe mutachida na mokili te tuna ngani 20 jours te mana muke pendant na ngi mo cramp tuna ngani l'idée te mamuke na bien na ngamona tika na za ba règle na tumsanga na mona bande génique sana l'idée na bien tant ba bolibo sala ko finini faut cha olinyo sala po yimo mde sali magamna yi OK audio te yimo mde sali magamna yi OK audio te na bien biteke na musique ma musu ba bureau ba sala ba lié ba yeba ngote est-ce que bien ngote OK audio te yé bien ngote OK audio te na bien yimo musu lo bela pona kofi de tinda yo na tunyo question l'idée ta caméra non mais là de l'heure faut se bagali yaka Atida on a la raison le souffle battu mais comment fallait il la katinenge que yimo de sema kamni ga ya pas excité ya ben excité ya ngape ko fait belé la lobaka ko fait batasa konate o ite ken abimisi vérité mo o ba te belé ba ebité ken abi fallait bloquer ken ebi non quelqu'un a une émission abi sera bloqué ils a pour à manquer à Verambo ça que émission mon boy a dénigré Verambo fallait se peler en angoté qui a le bien émission il y a un blocage hein mais quel pas moi ça na kufita ko faire camarade n'était un moké na bungaka ko katangote so katano mono yo on va dire ko katangote mono yo zela total soto ko katati na pese ko fiolo midembo taza to ko tana le 5 septembre dans les millionnaires wana na mo pa mo konji ko femne to separato bina na dobolo Kenya boulevard $30 $50 to zala wana biso vienjo razana avant arena to sepela merci na sanda kazadi le ka patron aza patron faut protéger Kofi ba ko kota sana kazadi fiso ko loke yo sana kazadi nini yo si maman de si pesa ba mote minutes et silité bon na pesi mbote na ngana bato na linga bango mingi Jimmy watu la vraie chérie et le vira moi na biso watu la moi na biso maman très important na pesi mbote na Nisha la Rose na Australie bonsoir Australie na pesi mbote na Titi Mamuntia la biscuit li Petit Beurre
petit bar biscuit na pesi mbote na ya Marie Alain Linongi mwana papa mukolo ya Marie Alain Linongi na pesi mbote na bana Londres tubo kitaka déjà ya Willy Mputu na Londres na pesi mbote na ngai na kumu wa pape na me rêver ba solution bazaki na Kinshasa na ninga bino trop c'est la star Vientura leader américain le 29 oyo pour te clôturer moi héritier Watanabe patron mi ange mi démon to binya na Chetimba to bana 17h concert ici le 22h to là héritier je t'aime quoi oh camarade na rien li pana vraiment na baloko confier moi no ranzala mabe camarade na yo camarade na yi pa lokwa mobali hein Merci papa, merci. Nana moi aussi. Merci. Merci. Yo to comprendre. Misa. Te toi ba si toi ba maman. Toi na biso ba maman. Misa. Camarade na il passe na. Il passe na sport 20 jours à ça là. Tenga. Ye nga donner. Album na banche moto yem debeta. Azena sama ngwana. Azabe na maison mère. Katika kwa mavumu d'oublier à Kakol de maison mère moi aussi ba mutambanda makambo ngo ya basi mo forma bo mo forma mo marka ya bo ta ba drum arabo so so lesbi azane mo abo bimba taba momi merci ça bala na ça que biso bona ken abi na ken bos ko me makisi njo attaque qui ay ba ko même attaque danser to attaque maître na bi oh yonde leader ya leader nga maître ya leader nga ncho to lemba bo leader na la seul boum na je to basi na la suma bele mabele te mupendo maître la mabo mupende ya yu arena mabele to ko boma mbumela no ava yu arena bon c'est là c'est en tout cas merci vraiment na habité moi liloba suka kaka na ena loba na ba public na biso ba public à Kisinjora katika koliye yo la mi de France de Kisinjora donc na ye na zena ngola pa vesa mangwana na ye na za siko na mouvement na ye vraiment poto sangisa mayele na camarade na ngali pasa nanga na za fa na mouvement donc na zali to zali donc album yango ezo bima kala mingi te c'est mon tour donc tour na biso siko biso ba majeur ça na Kisinjora afula biso peto kende na ba orchestre musu ba fula ngata bina akamara nanga mais ba fula na bango yote yaka pa nanga mona fula ba tuté na ba kofi utu na lobela ba vie nanga bani bo yo masana nga yaka vanda wana na fula yo donc merci beaucoup Vienjora mon ami de France na pesi bambote nanga na batu ngi masa mino 7e baga te 7e baga za kamana na bisote ye na paramètre te ya za kamana na bisote na paramètre ba biso tambala na ka biso mi bale Olanda forma drum te biso mi bale ka Masa biso na Patrice Mwanza biso mi sato ba forme moko biso ka wana ba sportif biso ba musicien ba leader américain caméra zo Mwanza so moni Mwanza bi oyo bi mawa po sportif donc Solardo ba forme moko biso ba forme moko donc to ebiete en tout cas pardon akamara na biso te merci vraiment Kachu ouais nga koloba parce que déjà zouk sexy déjà ezobi matosi wapi bana boza décité boza décité boza pe décité ba clip ça man on met ça les films au moni ba long métrage o ba bandoze ke ba long métrage ba film ba dona beja ba série wana to sali musana biso bien tozo préparer pe tournage ya générique merci kaka na Jimmy Watula très important na vie ya mutu Sizasuka ma puissance ami qui comme dab Odile makwa kwa motema ya Neto d'Angola Christophe Moulapi motema ya Anjoli Kinda la plus belle femme du monde bozela biso nde tozalara na bino merci ya olobezate numéro de contact ezaka plus 243 998 54 59 67 Soule Kauka Masanangai Soule Kauka vraiment ya Mundele Soule Kauka Masananga Mundele li qui a vraiment bambota trop place aux alliés ya Roloba Mingi ezate puissance ami qui les six asukama maître lourd Cédric Mandembo numéro de téléphone à leader WhatsApp na on a Paris hein ah ouais Paris Zozo 243 ko damboka Willy Musheni privé WhatsApp on a na Paris na Paris faut changer téléphone hein na Paris faut na voisin à la gomme caleçon moko single moko pour nous on a Paris Zozo 243 ko damboka Willy Musheni WhatsApp na bobo WhatsApp ngel sonné 81 bokomia 99 088 65 à la fin yango wana binga la blonde Rebecca Wonga vraie chérie comment vient Willy Musheni kuna raisonner mamsuya amu na mikili era webi era sen anga potafe buzoba o leke na Willy
makambo yo linga te ya pilipili wana leke tso sakina vie wili vie le mushena mobala aboni boyeko batika vie vie linga bino nyoso linga biso nyoso vie uli musheni muko mota na babso sasa ma salite vie sa bato ma salite ta linga kombo na pete papa kombo na te boniko vie uli ake sasa ma salite nango so na vie uli bongo eraf keba oyebi vie uli te vie uli linga yo linga kela linga biso tu vie uli bana ko sunga batu depuis 1900 banone quelque tole ka ba TV vie uli mushela sunga batu asala mutu mote ma salite asala même mwana mobali na simate bon les quelque chose à rappeler ramdalo mama bongo pa abebisa image ya muninga ya vie uli na leki bon les quelque chose à rappeler mobali kitoko bongo za PD héritier ena bato héritier nzambe na leke tu boga en tout cas merci bana poto bana mukombe bana suka babi beta tour na resto yolo ezo na kati ya Dallas par maréchal surveiller ça au CP là en tout cas ça n'est fini pour aujourd'hui pour s'abonner massivement dans les sites Papson Makungi, le Monique Biana. Aïe, Fali à on va te là qui a donc malambo est bien Ah bon? Jideline Mokonzi. Ouais. Ah, ouais. This is London. This is London City.